Merci bien aimé dans le Seigneur. Tu peux suivre mbote les chouchous. Tika ete ko na biso ale kana ko ba ko kumba mana tongo malelo. Tika ete tongo la lelo ezala tongo malamu. Katikati ya mbote wa biso. Mama Otage tu peux suivre mbote. Mama madi mbote les chouchous tongo malelo. Nzambe azali malamu. To peux suivre ndeko banso mbote toko kaloyembo sima loyembo toko tika tango na biso na maboko na nkolo kobongisa makolo na biso na nkolo bongo ndeko boni kolala boye na tongo malelo elekana koyeba kotia mamai na miso elekana koyeba kolamisa ndeko wapi azali pembeni na yo mpona koyebisa ye ke Yesu Nzambe azali nde na liloba mpona bomoye na biso boni ozali kolala boye tika Nzambe na biso alekana koyeba kopambola bino na tongo malelo lisusu Obiso bandeko na bino ba notre père na radio télévision comme Christo et belle biso sur na tongo malelo pona koyeba ko bondela oyo ezali bongo clé pona bomo na biso yango ndeko lekana koyeba ko lamkana tongo malelo vraiment mabondeli ezali très important na tongo malelo susu Nzambe na biso asili ko bunda bitumba minene pona biso kasi asili ko pesa na biso susu tongo kitoko elingo wana bamama na biso mpona koyeba kobondela mpe kotika bomoi na biso na maboko na nkolo tika nkolo alekana koyeba kopambola biso topesi bongo maloba mpa bandeko oyo wapi bakokamba biso na ntongo malelo nkolo alekana koyeba kozwa lokumu abomboka Alléluia, alléluia, bien-aimé Katina Yesu Masia, topesi bino mbote ba mama na biso bana docteur mbote bana biso ebeleli ndeko tokomi na ntango oyo tozali kobanda priere na biso matinal esengeli biso na bino toyebaka kolamuka tongo kobondela kotika zile na biso na maboko na Nzambe yango tokokende kozwa position de priere tobanda kopesa Nzambe merci oyo amonisi biso ntongo na lelo oyo apesi biso makasi ya kolamuka oyo abateli bafamille na biso tokende koloba na ye azali malamu toyebisa ye oyo azali malamu topesa ye merci mpona bolingo na ye likolo ya bafamille topesa ye merci mpona makasi oyo alamusi biso na ntongo na lelo soki tomoni ntongo ezali na makasi na biso te ezali na nguya na ye yango banda kopambola Nzambe na bomoi na biso tobondela lelo oya Merci l'éternité puissant, tout le monde est là. Commission pour les oh Jésus, merci mon Dieu, mon roi, la tongo na lelo. Merci des armées, Yahweh, tout le monde est là. Commission sur le na tongo na lelo pour la copesse na biso. Tongo kitoko biso na biso. Merci mon Dieu, mon roi. Tout pour la biso. Wapi essayer de la biso la kola. Parce que tongo na lelo susu. Jésus. Ko mo mo sa kaskat na biso. Yahweh, to boto mo na yo. To kumisi ko mo na susu tongo na lelo parce que za biso mo mo. Tika kombo na yo le kakoyeba ko metro ma. To kombo likichi na bokonzi na susu na tongo na lelo Yahweh. O za biso ko mo. O le tika les amen ko na tongo na lelo. O za ko sala ya mi le kaskat na biso. O le ko pesa biso mo mo. O le ko pesa biso. Ko na mo posa. O le ko battre biso katika na sida. Ni pe pa mabe. Merci encore pour la beauté de biso. Merci pour la sauver pour ça là. Oh l'éternel des armées. To kusi à toi la gloire, à toi la puissance. Alléluia. Bien-aimé, Nzambe merci pour la œuvre na ye sur la croix. Andimi humiliation pour te biso tozwa kimia. Toke kopesa ye merci. Pour ton pesa merci pour la bolingo na ye to que ne kopesa merci pour la grande fidélité na ye to que ne kopesa merci pour ta sopa qui makia na ye pour biso to Joachim o to zalango to que ne kopesa merci pour la compassion na ye likora mabota yango to que kopesa Nzambe merci alléluia papa éternel Dieu tout puissant Nzambe la merci éternel Dieu tout puissant
Kumbama Zambe na Lola, Kumbama Zambe na Bikamwa, Kumbama éternel Dieu tout puissant, Kumbama, Mojani Funa Lola, Kumbama Mopesi na Kimia, Kumbama Zambe na Bikamwa, oh Yesu, merci pour la œuvre na yo sur la croix, on dit Maki Yesu Masia, Baba Kayo la croix, Obito Toza Fe, Toza Kimia, Yesu Masia, Masia la yo, Kimia Zambe, Yabola Tabola Lelo, Tozaniko Kumita yo, Tozaniko Peta yo, merci, Tozaniko Sanjola yo, oh Zambe la Bombo, oh Zambe la Bikamwa, oh Kotika la Zambe, oh Kota Kokani na yo, na Tabola Lelo, oh Bongi na Lokumu, oh Bongi na Lokumu, oh Bongi na Lokumu, oh Jésus, Yahweh la Bikamwa, oh Jésus, Alléluia, oh mon roi, oh Kumbama la yo Zambe la Bombo, oh Kumbama Zambe la Bikamwa, Kumbama Zambe la Lola, Kumbama Yesu Masia, Kumbama éternel Dieu, oh Jésus, Alléluia, oh Samaramu, oh Kota Kokani na yo, merci pour la Kimia na Mabota, merci pour la Kopete Seigneur, merci pour la Bombo Inabiso, merci pour la présence na yo na Biso, merci pour la Tombo na Lelo, oh Kota na Biso Maramu, oh Yahweh na Bombo, oh la Muka, les habitudes na Tombo na Lelo, Tosi Koli Yesu, la Kote Yoko Pambo na yo, la Kote Yoko Pambo na yo, oh Zambe na Bombo, Yesu Masia, oh Samaramu, la Bombo na Yesu, Alléluia. Bien-aimé, Psaume de David, Esaïe Kolobana 69-30. Je célébrerai le nom de Dieu par des cantiques, j'exalterai par des louanges. Bien-aimé, na bombo inabiso, esengeni na biso te bako célébrer mon ene na Nzambe, esengeni na bombo inabiso koyeba koyembela ye, Zamba za malamu, grâce oyo apesi biso, epesameli na moto nyonso tute, kolala kola mukezali habitude te, na makasi na biso te tomoni tongo na lelo, kasi ezali na nguya na Nzambe, Nzambe alingi biso, alobi ete, butu moi na bombo na biso tokumisa ye, tosanjola ye, yango bien-aimé, kolala kola muka, ezali habitude te, Nzambe apesi biso kado oyo ezali ya vie, apesi biso yango esengeli na biso, koyeba kosanjola ye, koyeba koluwe ye, na tongo na lelo, banda kosanjola Nzambe, banda kokumisa ye, pona kado ya kitoko, oyo apesi na kombo na lelo, banda kosanjola ya lelo, na bikamwa, opere de ba, tokokumisa yo, tokosanjola yo, merci pona kado kitoko, merci pona kado na tongo, kolala kola muka, ezali habitude, ezali reconnaissant, wana la biese na yo, okosali, Yahweh na bombo, okumbama na yo, okumbama mozomo wa, okumbama Yesu Masia, na bombo ina biso, ekelama Seigneur, ekelama Jésus, Alléluia, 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 Nzambe, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, Alléluia. Bien-aimé, tokende koya kokumbamela Nzambe oyo, liboso na ye, elobi ete tout genou fléchira, yango na
tongo na lelo tokobondela nzambe alimbisa biso po te psaume 3 elobi ete c'est lui qui pardonne toutes les iniquités yango tokee kola liboso na nzambe kolela ye alimbisa biso na mabe na biso alimbisa bandeko na biso alimbisa journal lelo na oyo nyonso tokosala consciemment mpe inconsciemment ete nzambe aleka na kolimbisa abatela biso tokoya na masenginya ya satana te tokoki kosenga mawa na nzambe na bomoi ya bandeko na bomoi na biso aleluya tobondeli ete na kombo na yesu nzambe na bikamwa okotemowa okosenga yawe mawa na yo etikaka na bomoi na biso jezizuna lelo totambola na yo totambola na yo yesu masiya yawe ezikisa biso na mabe na biso tolalaki yawe na bikamwa toyebi te oyo tosalaki nzambe na kombo omodie na tombola lelo yawe toye kosenga mawa na yo ezikisa biso yawe ezikisa biso nzambe na kombo yawe ezikisa biso kotemowa o yesu limbisa yawe limbisa biso limbisa bandeko oyo bazali kotuka kombo na yo o jésus na kombo na yesu na kombo na yesu au nom de jésus au nom de jésus o yawe na kombo yesu masiya yawe tosebi mawa na yo ekitala bafami mawa na yo ekitala mabota kati na bandeko na biso na journée lelo yawe leka na kolimbisa yawe tolalaki toyebise yawe minene kati na butu kati nzambe tosebi mawa na yo ekita na bomoi na biso mawa na yo ekita nzambe na bikamwa mawa na yo ekita yawe na bomoi o jésus yesu toye epai na yo kitisa mawa na bafami kitisa mawa na yo nzambe na bafami na biso nzambe esala ya kokamwa yawe esala ya kokamwa o jésus masiya olimbisa biso netamboli na biso limbisa biso yesu masiya limbisa na biso limbisa bandeko nyonso oyo bazali kombo na yo nzambe leka na kolimbisa yesu mawa na yo ekita na bafali mawa na yo ekita nzambe o yawe na kombo epai na yo yawe na bikamwa alléluia oh jésus na kombo na yo bien-aimé tozokende kobondela makila na yesu masiya ekende kosanctifie biso epardonne bapeshe na biso nyonso tu makila na yesu elongola masumu kati na banzoto na biso makila na yesu masiya ekende kokangola bandeko nyonso tu oyo balamuki na ntongo sante ezali kopermetre te tobelela makila na yesu ekota esukola erepare mabe nyonso tu oyo tokoki kosala na journal lelo tokoki kosenga sanctification ya makila na ye totambola na mokolo na lelo ete tozala pire totambola na mokolo na lelo totambola na vie ya sainteté na vie ya sanctification tokima masumu toevite le mal toluka kosala mingi malamu na mokolo na lelo yango tobondeli na kombo na yesu aleluya o atanga nzambe nzambe na bikamwa makila na yesu masiya makila na talo nzambe elekala kosanctifie olukisa mabe na biso na journée lelo esale yanyo esale victoire makila oyo epesaka kimia makila oyo epesaka esanctifie bisema o journée lelo esikokola biso kokola
C'est lui qui mange ma chair et qui boit mon sang demeure en moi et je demeure en lui. Bien-aimé, ton cœur bon de là et te biso tolingi to bien to na Yesu Masia na mokora lelo pota za la kati na biso to mela matila na Yesu Masia pota za la kati na biso yango to ko inviter Nzambe na bomo na biso a demeurer na biso to inviter Nzambe présence na ye et régner na mokona lelo kati na ba famille na bana na biso kati na bandeko bakuta na hôpital to ko bela présence na Nzambe matila na Yesu Masia et que ne kosala ete elongola ya mabe elongola maladie elongola pasi na banzoto bakila na Yesu Masia ekene kopesa biso kimia rachetaki biso na ngomba Golgota epesa kimia na mitema na biso toko kobela bakila na Yesu Masia ezala moye moko Yesu Masia akoya kovanda na bomoi na biso tobembeli na kombo na Yesu. Alleluia. Nzambe na bomoi Yesu tobengi bakila na Yesu Nzambe ezala kati na biso présence na yo régner mon Dieu mon roi. Jésus Yahweh na bikamwa oza Nzambe okotikala Nzambe okota kokani na yo Yesu Yahweh na bomoi oza Nzambe malamu oza Nzambe okotikala Nzambe Yahweh na bomoi mon Dieu mon roi. Jésus descend de l'agneau et purifié na kombo na Yesu na kombo na Yesu au nom de Jésus au nom de Jésus. Alléluia. Oza Nzambe malamu okotikala Nzambe. Alléluia. Yesu Masia oza Nzambe. Alléluia. Bien-aimé na mokolo na lelo tokele kobondela présence na Nzambe régner na journal lelo nyonso tokosala eza na mpona gloire na ye. Nzambe mimonisa na ba projet na biso Nzambe mimonisa na journal lelo tokele koinvite Nzambe to associer ye na ba activité nyonso tu tokosala na mokolo na lelo toyebisa Yesu totona première position yo ebana ko intervenir na nyonso tokosala. Oh bien-aimé Yesu alingi biso alobi ete toluka liboso bokonzi na ye tokomona yango na Matthieu 6:33 recherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu et le reste vous sera donné par-dessus. Na mokolo na lelo tobelela Nzambe tolingi toluka liboso bokonzi na ye baaktivité na biso eza na nsima. Bien-aimé banda koasocie Nzambe banda kotie na première position na makambo na yo na vie na yo na baprojet na yo kati na bafamille baoyo nanu bayebi Nzambe te tobelela Nzambe azala possession ya bomoi na bango tobeleli na kombo na Yesu. Alléluia. Oh éternel Dieu tout puissant Nzambe na bomoi Yesu toyebite yo na bomoi na biso na journée ya lelo oh mimonisa oh Jésus Nzambe na bikamwa oh Nzambe na bomoi oh éternel Dieu tout puissant oh Jésus Yahweh na bikamwa topamboli yo Nzambe toinvite yo na journal lelo toasocie yo Nzambe na baaktivité na biso Yesu za première place Yesu occupe première place na bomoi na biso invite bandeko na biso oh nanu bazala libanda Yesu oh baya kati na yo Yahweh na bomoi journal lelo Yesu pambolama journal lelo Yahweh na bikamwa oh mon Dieu l'éternel Dieu tout puissant na bomoi na biso kati na vie na biso Yesu Masia oluka liboso bokonzi na yo bokonzi na lola oh Nzambe Yahweh na bikamwa tobeleli Yesu Masia misala bandeko na bapia bandeko na biso sala ya kokamwa Nzambe oh Jésus Yahweh na bikamwa Yahweh na bomoi Nzambe na bomoi oh éternel Dieu tout puissant oh Nzambe na bikamwa oh Jésus toevoke yo tobeleli yo toinvite yo na journal lelo sala ya kokamwa
kamwa na kombo na Yesu na kombo na Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia. Bien-aimé, donc comprendre la présence à Molimo Santu et régner la journée lelo donc le conseil la onction divine na ye et kangola biso et tambwisa biso et batela mabota na biso na sima yango mama madi ya koyeba na ko continuer to sengi onction divine to bele na kombo na Yesu. Alléluia. Éternel Dieu tout-puissant, j'amène à bon moi, je vais dire encore divine, et accompagner biso, la journée de l'eau, mon santo, la mamadie à Bayeto, oh Jésus, Jésus Matia, oh Matia, l'eau continue la biso, mon santo, et accompagner sa bitema, et accompagner sa biso, mon santo, à la déjà kati la biso, kati ya yo la maman, au Seigneur, à témoigner de la mission. Oh Saint-Esprit, donc ta mission, la communion, manifestation divine, ya mon santo, la journée la mon la bande pour la mission, parole la Nicobela, on dit ta maman, famille la mission. Oh Saint-Esprit, on dit la Kenya, on dit la Wana, autant de ta mission, la bonne nayo, on dit la Tosengi, la journée de merci mon Dieu, merci Yahweh la merci Seigneur, merci Jésus, alléluia, alléluia Jésus, alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia Jésus. Alléluia. Alléluia. tobondela mpola bandeko na biso babeli oyo baza na bopito na maboko na Nzambe tobondeli na kombo na Yesu.
Jésus. Alléluia. Tobondela mpona mabota na biso, bondela mpona bana, bondela mpona papa mama, bondela mpona bandeko nyonso tobondelaka na bango na ntongo na lelo oyo bazwi ntango te ya kokumbamela Nzambe wana totiki bango na maboko ya Nzambe. Tobondela na kombo na Yesu. Yawe na bikamwa bandeko mosusu na ntongo ya lelo basangani mpe lokola biso mpona kokupamela Nzambe totika bango na maboko ya Nzambe tobotela mpona bapaster basali na Nzambe nyonso na monde entier totika bango na maboko ya Nzambe bao baza na baprison totika bango na maboko ya Nzambe botela mpona bandeko misusu baza na bisika na pasi Yawe wana akita loboko na yangu ya bikisa bango tobondeli na kombo na Yesu Kristo. Thank
Nous avons le pouvoir de marcher sur toute puissance de l'ennemi. Rien ne pourra nous nuire. Topondeli na kombo na Yesu Kristo. Oh,
Dans le nom de Jésus. Alléluia. dans ma bouche, on a eu, on a abondé le cher Saint-Esprit, dans les choses dans la même pensée, même esprit, même sentiment. La terre, le de Konzasasa, Nanguya, Molili, la paix d'ici à mon nation, on a eu. Au nom de Jésus. Gloire, Mayo, explicateur, reine, Mayo, au régné, par le nom puissant de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. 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 Comme la biso la tang la biso tolingi toyo ka exaltation la biso comme la biso maman au fond de mata. Toza la ba Bible qui toza la ba Bible la biso. Toza kana bi ministre ya oyeba oloba na part na Nzambe. Olo Nzambe a fait la kito oloba la nini tokozwa tokotile Matthieu la biso dans la Matthieu 11 verset 28. Bien aimé pourquoi tozi kuna pambate l'ostali o eza lokola mokona suka ya semaine tosi par lelo vendredi par semaine mobimba ozalaki mpenza chargé ozalaki fatigué mais Nzambe na ntango lelo aye kobenga ngai na yo na Matthieu 11 verset na biso 28 la Bible elobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos. Dans la posta apesa ngai na yo repos aza la posta te ntango nyonso bakakoto bakaka bato na kolela mais na ebité semaine mobimba nini oyo ezalaki lokola chargé nini ezalaki lokola fatigué awa Nzambe azoloba ngo azosile abengi biso alobi nanu boya bino nyonso oyo boza fatigué azobenga n'importe qui te azoakrie lokola toza ebele mais azoluka seulement bato balembi bato bazokoka su te eza la citation likambo songolo oyo luki okoki te okomi na suka
nzambe siko asali appel na changwa lelo alobi yaka yo mtu oyo olembi na misumba na yo olembi na kocholama olembi na makambo ebele ekandi bomoi na yo nzambe asali appel na changwa lelo alobi yaka nango yo oyo oza fatigue yo oyo oza charge bien-aimé okoki ozala fatigue na masumu olobi nazosinga nasika nazokoka te okoki kozala fatigue na maladi oyo babelaki nzoto yango ezosika te okoki kozala fatigue na humiliation na kocholama me na ntongo lelo nzambe asali appel alobi yaka pai na ngai yo oyo oza fatigue yo oyo oza fatigue na kochola oza fatigue na humiliation na makambo ebele baninga bazopense yo basaka te okangama esika moko nzambe akondanaka biso te yango bible ezoloba biso na Jean 3 verset 16 balobi nzambe ntango alingaki bien-aimé alingaki mokili oyo banzete te balingaki yo mutu na ebandeli to totangi na jeunesse ezolisa biso avant nzambe akela mutu alukelaki mutu deja bolamu pamba te asalaki nyonso oyo ezalaki ya kokoka kati na jardin te mutu ntango azovivre kati na mokili azanga eloko te na cause ya péché na biso masumu na biso nde eyaki kolongola biso na présence ya nzambe mais tellement nzambe aza bolingo uta ebandeli alingaki biso koleka biloko nyonso yango azongaki lisusu mpona koya korécupere yo bien-aimé komisika te komituna lituna te pourkui ngai kaka mais basolution ezalaka yango ebele okoki koluka na nzela ya linganda omoni te okoki koluka na nzela soki wapi omoni te me na ntongo na lelo biso tomeleli yo kaka sango malamu oyo eza lokola yesu masiya asali appel alobi yaka azobenga seulement mutu oyo aluki na makasi na ye moko akoki te atikali kaka na solution moko eza yesu masiya oyo elikia esili oyo badokter balobi mpo na yo esili oyo badokter balobi mpo na yo koza lisusu na mikolo mingi te ya kovika me na ntongo lelo naye koyebisa yo l'homme de Galilee ye atokoti na funda aza na baposibilité ya kobimisa yo ya kozongisa yo lokola ozalaki autrefois aza le même hier aujourd'hui éternellement ye wana asali appel na ntongo lelo alobi venez à moi alobi vous tous qui êtes fatigués et chargés bien-aimés okozala fatigué okozala chargé na basusi bien-aimé okoki kokanisa bano ntongo ti pokwa okozwa solution te mais soki ozwi basusi na yo soki ozwi bainquiétude na yo soki ozwi maladi na yo soki ozwi oyo eza lokola pauvreté oyo eza lokola balimitation omemi yango na se ya makolo na yesu masiya na ntongo lelo na motema na ye mobimba bien-aimé naza ya kondima nzambe wana akosaka te oyo asali appel na ntongo lelo akoyeba kokokisa asali kaka appel moko eza ya mokuse mwana moko eza yango mokuse mais yo kaka ezodépendre tu na nzambe te ezodépendre na yo nde mutu oyebi nini ezotungisa bomoi na yo pamba te appel na nzambe azosala bi moto aza fatigué moto aza chargé bien-aimé moto oyo azobenga n'importe qui te azobenga seulement mutu alembi mutu aluki bien-aimé oyebi naluki nzambe na maladi na ngai na situation etelemeli ngai kasi namoni ye te banda janvier kino lelo namoni nzambe te mais bien-aimé yeza nasali appel na ye yo tozoyokanga dans le monde entier yaka na makambo nyonso oyo ezotungisa yo koapuye na intelligence na yo te koapuye na force na yo te okoti mingi oluki mingi na natonga lelo nzambe asali appel alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés bien-aimé nayebi te oza fatigué na domaine nini oza chargé na domaine nini nzambe asali appel na ye na ntongo na lelo alleluya bien-aimé tokozwa sumukanga 1 Pierre 5 verset 7
Bible va déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. Alléluia. Bien-aimé, Tongo Tani, Ozoro Kabiso Sikozali, Bakona Tongo Lelo, Yelo Lamuka, Oluwe Nzambe, Merenge Philippiens 4 Zoloba, Toza Kana Esengo, Tango Nyos, Opoko Zana Nzambe, Monene Oya na Biso. Meriona Tongo Lelo, Ozo Pule la Souci, Ozo Toba Nyomoko, Nako Kende Wapi, Nako Bandela Wapi, Yango Nzambe Asali Apel, Yele Nalobi, Yaka Yom Toza chargé, Yom Toza fatigué, Oza fatigué, la humiliation, Oza fatigué, Namaloba Abato, Alléluia, la Soma Lelo, Koye Nakola, ta conscience na yo, Koye Smasia, Oya Gati le Bandeni, Oya Salaki Ozomo la tête na Manina, Oya Salaki tête na Abraham, Oya Salaki tête na Isaac, Oya Salaki tête na Bazela yo, Kino Lelo adopta la Saka, Saka te Bible Lobi, Azalo Lenge Moko Lelo, Lobi, Libera la Libera, Nda Saka Yel na Ye la Sangwa Lelo bien-aimé, Nda Bengi yo bien-aimé, Esika yo Zali, Ozo Priye la Bakiti na yo, Eza Madame, mais bien-aimé, Kisi Ozo là, et Kokoma la Mama Moko, Okokoma la Suka, Sabate, Eza la Docteur la Suka Kabalobi, Asuka Kisi, Oyo Nyoto Tosali, Mambe la Kama Tomoni, et Noko Tosali, mais tout qui a fouillé par une Nzambe, on me dit Nyoto, Eza Loko la maladie na yo, Eza Loko la maladie na yo, malade des amis balés, malade des affaires physiques et spirituelles bien-aimés, Nakamouni Ningala yo, et Tozo Kokate, Eza Bakino, Oye Bandi, Alléluia, Nzamba Tani Asali, Watangwa Lelo, Alléluia, Yaka Yom Toza fatigué, Yom Toza chargé, Yamano na 1 Pierre 5 Alléluia, tout déchargé par une alliée, Yom Toza Eza Lokola Basuki na Bisto, bien-aimé, Tongo Yango Etani bien-aimé, na Yediste, Pako Lebangamameti Lendi na Bondeli Oyo, na Bomi la Suka Lelo Vendredi, Eloko Moko la Sengaki la Moni Angote, na Nzambe Aindite, Tesemeli Oyo, Onde Maba Pardon na yo, Onde Maba Sushi wana yo Moko, Yango Eko Yedista yo, Yaka Kokisisa Yango pa inangai, Yaka Kokisisa Yango, Ekati na makolo na ngai, Yele Totanga Biblia Koyebi, Histoire ya Mwasi Oyo, Bible lobi na biso azalaki kotanga makila, balobi ye moko mpe azalaki makasi, akendeki koluka badokter, mais bien-aimé, azwaki lobiko te, balobi atambolaki mpe bamboka, ndeko na ngai ozoyoka ngai, bakozala maladi moko, olongo moko ozalaka, nakende na Etats-Unis, nakende esika songolo, awa na Bible lobi mwasi oyo, azalaki na bozwi na ye, mais ayebaki mpe kosalela yango, aseri koluka baninganga, mais Bible lobi na biso, azwaki lobiko te, mais mokolo moko asosolaki, ayokaki bien-aimé, bapanyo nanga toza bana na Nzambe, toyebi ke Yesu Masiya abikisaka, omona mpe deja, osimba mpe deja, osala mpe expérience kati na Yesu Masiya, obondela osenga eloko moko, omona ekomanifeste bien-aimé, Jésus azomanifeste kino lelo, kino ntango bien-aimé, komitika na maladi te, nalobi mwasi oyo atambolaki, alukaki, natanga komaki na suka, Alléluia, Bible lobi ntango wana ezalaki kutu mwasi, soki oza na makila okoki kopusa na peka mibali te, mais azalaki violent, balobi atamboli na sese ya bato, eliki ya motema na ezalaki asimba kete na ta espansia, balobi adepensaki nyonso bien-aimé, yozoyoka biso, ozobela, ozala makambo ebele, otali mpe konti ya mbongo na ekoka, mais papa maladi mosusu, souffrance mosusu, balimite mosusu, esengaka mbongo te bien-aimé, esengaka mbongo te bien-aimé, okoki kozala na mbongo na yo, ekoki kobikisa yo te, Alléluia, mais soki mbongo ebikisaka bato, nde bapresident na biso na baafrike mobutu andanga kuta te, kamba te azalaki na mbongo, tala ekopesa yo moto oyo akufaka te, moto oyo achangeaka te, eza Jésus Christ de Nazareth, na ntongo na bebe ya Yesu Masiya, na
makambo nyonso bien-aimé okoki kozala situation moko oluki mingango oluki basolution ozwi yango te mais Nzambe asali appel batongo lelo alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués azobenga seulement bato baluki bango moko baluki bakomi na suka mais solution suka etikali ezakeka Yesu Masiya alobi moya nango apporte garant mpo na vie na yo apporte garant mpo na vie ya bana na yo eza na mama papa moko azotuna boni bana na ngai naboti bango nabokomi bango na pasi mais baza bavoyu mais bayokelaka nga te bien-aimé na ntongo lelo solution eza mema bango tai na Yesu Masiya koma alobi na biso alobi décharge vos soucis sur lui alleluya kende kopesa nyonso ezali loko ezolebisa ndako na yo ozotangisa fintoli bien-aimé oluki misala baninga bazozwa promotion yo sikala teke esika moko na ntongo lelo Nzambe alobi mema yango obombelaka bien-aimé vi chrétien na ye kendaka liboso te mema yango pai na ye eloko nyonso oyo eza fatigue na bomoi na yo bien-aimé elengi vi ya kotolama mema yango mpe na Yesu Masiya adresse moko oyo epesaka bomoi eza Yesu Masiya amen. Na tongo lelo toza na adresse mpe tokolakisa yo bien-aimé oluki mingi yo moko tala ne oyo obanda obandaki na janvier osali lokola mwasi oyo bilelobi azalaki na bozwi na ye akwataki mpe baplete akoluka lobiko lebiko ezosatola ke azwaki lobiko te eti mokolo moko ayokaki bien-aimé ntango azalaki kokota kokende na bandako koluka bakisi mpo abika Yesu mpo azalaki kaka bien-aimé Yesu aza lelo mobili na libela bien-aimé ndona yo kokoleka baproblème na biso ekoleka mais Yesu Masiya akotikala libela na libela mpona te biselobi ye moko aza na commencement mpe aza na fin alleluya bien-aimé Nzambe maboko esika oyo bayebaki yo oza moto ya malade batongo lelo mpengu yooseka mango priere oyo bamapesa kotinda biso yosopa pai na ye obatebiselobi na biso decharge sili nini eza lokola bainquiétude na yo aza le même oyo asalaki mpe ya ndeko songo oyo otatolaka azosala mpe pai na yo batongo lelo alobi kaka problème ya Nzambe eza yo oza fatigué na domaine nini oza fatigué oza chargé bien-aimé omemi likambo wana ntongo molai yo moko me na ntongo lelo sopo yango mpe na Yesu Masiya lobala ye lokola mwasi oyo ayeki na décision alobi soki nasimbi kaka elamba ya Yesu Masiya nakobika bien-aimé tobondeli banda lundi kino vendredi lelo nalingi na mabondeli na ntongo mama opesa otinda biso yo okolobaka na Nzambe mpona likambo na yo lokola osayaki na décision yo mpe na ntongo lelo yake na décision yake kopesa soki ya masanga olikoo nakoka kotika te yango na ye yango indumba bazi tozote ngo mpe na toteya naza elikambo wana koyebisa Nzambe yo mpe esika ozali mobona Yesu Masiya baproblème oyo azokoka te na ye na mokumba yanga pai na yo Nzambe ya Israel apambola mama otasi nzongala tometeli nzambe oyo maboko mpona lelo nzamba aza malamu mama otasi nzongala nzambe abakisa ya mingi epai wapi liloba oyo ebimi mbala nsima biso oyo biso kolesa biso ya koleka bien-aimé ndenge mama atalisi biso toya kosopa mikumba na biso epai na Yesu Masiya atandi maboko azali kozela ngai na yo tokende kosopa mikumba na biso tokende kosopa bamaladi baproblème ezali koderange bien-aimé tozongi na tindi na prière na ntango oyo banda kobondela tokende kotika problème ezali kotungisa vi na yo na maboko na Nzambe banda kobondela kokende kotika oyo nyonso ezali komenase bafamille bamaladi besheke bapauvreté banda kosopa epai na Yesu Masiya lelo
fatigué, Saint-Esprit, donne-nous continue à chercher ta face encore ce matin, mon Dieu. Pour l'éternel des armées, nous te bénissons encore ce matin. Venez encore commencer à parler encore ce matin, l'éternel. Il y a puissance, encore la gloire, encore puissance. Merci pour ce matin, mon Dieu, mon roi. Merci pour ta présence encore dans la vie, mon frère, ainsi que ma sœur, mon Dieu. L'éternel des armées, nous te bénissons, je te prie. Salut encore ta présence, mon Dieu. Encore la gloire, je regarde la gloire, Saint-Esprit, ma femme, mes enfants, Saint-Esprit. Nos prochains, Saint-Esprit, cependant, ce sont nos souffrances qu'il a apportées. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a apportées. Bien aimé, tu as évité souffrance nini. Oh, j'ai dit qu'on dérangeait yo. Tu as évité pas nini. Oh, et quand on a la vie là yo. Oh, je suis la caté. N'attends pas la vie sur ma tia Robi. Il y a même un peu d'ailleurs. Maintenant qu'on bombe là. Pour la bande de cognon surtout. Ma camarade la prison satanique. Comme on a combattu là. Pour la bande de cognon, ma camarade la maladie héréditaire. Maladie, oh, j'ai dit qu'on s'y la tête. Maintenant, abondamment. À ça qu'on met la gueule à la kisi. Yes, à ça capable de la kobikisa. Maintenant qu'on bombe là. N'a pas de koyo. Balamuki la tongo. Baju ma nouvelle à ma belle. Zamba pesa bango kimia. Maintenant qu'on bombe là. N'a pas oh, mazana bopito. Zamba ça capable de l'obiété. N'a pas qu'on déjà mon coussete. Voilà kobikisa. Y'a moi la tongo là là. Donc le bombe là. Zamba que le koyo la belle chaque nyoto. Oye kanga dans la famille. Donc le bombe là. Zamba forme là. Ma porte notre de la qui ferme. N'a comme on a ici qu'on bombe là de l'oya. Merci de puissant, Dieu. spiritualité. On a dit qu'on bloquait mal en Nzambe. Babon de la terre. Donc le côté est maintenant. Puissance signor que tu as mabé. Et ça la motika la mabota. On a baptida. On a mabé. Donc le copain est la motika. Na combo na jikobo de la lerola. Oh na combo na Yesu. Na combo na Yesu. Donc il côté est maintenant. Et signor surtout. On est allé à ma blocage. Et la dit qu'on prenait mal en Nzambe. On vous met dans ma bonne d'habité. On est à mon embou. On est faible. Quand tu n'as pas la Nzambe, il côté de l'amour, c'est l'amour puissant. C'est Jésus. C'est satanique. C'est l'amour puissant.
Merci l'Éternel. Alléluia. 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 Alléluia Jésus. Yahweh nabi kama tokeni kotere mabota na biso na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu Yahweh ya bomo na keni kotere bana nanga na makina na yo mongura satana amona mabote na tere mobali nanga na tere mama na biso na tere mama Titi mama Sophie bande ko na ngai akeni kotere mabota na nango na makina na Yesu matina na kombo na Yesu oh Yesu matina makina na yo na protection divine na mabota na biso na kombo na Yesu na kombo na Yesu tokeni kotere mabota na biso au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus alléluia bien-aimé tokeni kosukisa na mokana na Esaïe 41:10 kuna makomi na Nzambe lobi ete ne crains rien car je suis avec toi ne te promène pas de regards inquiets car je suis ton Dieu bien-aimé tokeni kobona na Nzambe kopesa Nzambe merci potateli isi biso lobi ete tobanga te ye ezali na biso totambola mpe na bainquiétude te po ye aza kati na biso yango toke koremercie ye topesa ye merci mpo na journal lelo topesa ye merci mpo na kosala kokamwa topesa ye merci mpo tokotambola na succès banda koprograme succès na bomoi na yo na bomoi na nga na bomoi na bafamille ya bana na biso banda koprograme na kombo na Yesu aleluya oh Jésus Yahweh na bikamwa L'éternel des armées de tout-puissant, nous te bénissons encore. Yahweh, je te dirai très merci pour aujourd'hui encore, mon Dieu, mon roi. Et en protection, la divinité de ta sainte main, l'éternel de tout-puissant. Oh, l'éternel des armées, fait pour le dire encore ce matin, car c'est toi qui nous protèges. C'est toi qui protèges, protège pour vos enfants, mon Dieu, mon roi. Yahweh, l'éternel des armées, te bénissons pour le mon Dieu, mon roi. Et qu'elle n'a pas protéger le succès, ma bonne mission. Et qu'elle n'a pas protéger ma famille, la mission, mon Dieu, mon roi. Oh, l'éternel de tout-puissant, je te bénis encore, je te salue encore, Seigneur, ce matin, mon Dieu. À toi la gloire, mais c'est tout le monde comme vous avez primé à la témoin, mon Dieu. Alléluia. Oh, mon Dieu, mon roi. Je te bénis, je te rends grâce, mon Dieu. Merci, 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 mon Dieu. Alléluia. na mafamille na biso na mokolo na lelo okele kolongola yango leta longola yango na kombo na Yesu tobondela lelo ya oh Nzambe na bikamwa oh Père de gloire toyebai na yo longola baresida nyonso ozali l'omniscient ozali Nzambe na Nzambe oh merci l'Éternel des armées alléluia au nom de Jésus Nzambe na bikamwa longola basida na mokolo na lelo longola besheke na mokolo na lelo na kombo na Yesu alléluia banda kopesa Nzambe merci oh bandaki na biso bakomi na biso na suka pambola ye yebisa journal lelo tolingi tomona réussite tolingi tomona victoire banda kopambola Nzambe pesa alpha akoyeba kosala prière ya clôture topamboli Nzambe topesi merci alléluia oh Nzambe na bikamwa oh Père de gloire topesi yo merci merci mon Dieu mon roi papa topamboli yo obandaki na biso osuki na biso journal lelo maboko na yo oh Yesu totiki weekend na maboko na yo pambola ndeko na biso oh azali connecté ekokuta na biso lendi tokoyeba tukokumisa yo Yesu journal lelo epambolama olo journal lelo totambola na victoire tombola mapata bénédiction bakolo bakoketambola oh Yesu Masia bakolo bakoluka na opesa misala oh bakolo na biso epane biso na batantation mooni satana oh Saint-Esprit kontrole ma vie na biso na kombo na Yesu alléluia alléluia l'Éternel des armées du Tout-Puissant nous te bénissons encore ce matin. Merci mon Dieu c'est toi qui as voulu que nous soyons encore là ce matin mon Dieu mon roi, ce n'était pas par ton propre grâce mais ce n'est que par ta grâce mon Dieu mon roi que nous a donné encore cette opportunité ce matin mon Dieu mon Dieu mon roi merci pour le roi
biso subososo na tongo na lelo mokonzambe toko tika bande ko baso maboko na modie moro baza ko kana misala le kana ko ba ko pembo na modie moro o baza na bo pito modie moro le kana ko ba ko pesa guérison modie moro o baza na bo boko modie moro le kana ko ba ko pesa ta justice modie moro o etawela zamele ngwa bongo biso na tongo na lelo mokonzambe toko gumba na lelo tongo na lelo mokonzambe pona ko ba ko papa le ko na biso modie moro bande ko baza ko teka mokonzambe le kana ko ba ko pembo na modie moro o baza na bo susu le kana ko ba ko pesa esengo modie moro o baza ko tango na principe na mokonzambe le kana ko ba ko ngani bango na pousser les enfants Jésus Christ encore ce matin mon Dieu mon roi on va l'éternel les amis comme tiki mbeka maboko na mon Dieu mon roi na moko na vendre Dieu za comme ko na suka na biso pona ko bako ça le bon de biso sum konzambe to tiki weekend na maboko na mon Dieu mon roi to tiki banda ko baso ba ko sangala pona lo kumu na mokonzambe ya kana ko bako mimoni sa mokonzambe to tiki bana na biso na maboko na mon Dieu mon roi to tiki banda ko baso na bazali ko kalonga na kana ko bako mimoni sa mon Dieu mon roi to tiki moka na Iran na maboko na mokonzambe pour les so bolingo on l'éternel les amis to ko ko bal suna tongo le lopo romo na ki mingi mon Dieu mon roi ya rabbi toucher nous fléchira tout à l'heure confessera c'est toi le Seigneur mon Dieu mon roi de ko tellement mon Satan na so ko ba ko briser on ne se bat na Satan diable et c'est la raison ni essence de feu dans la puissance de ton frère Jésus Christ ce matin on l'éternel les amis les kana ko pambo la mama biso madi les kana ko ba ko pambo la mama biso taskiaku les kana ko ba ko pambo la mama biso tas ngara on va pas bazar que biso le ngora tongo la lelo to tiki banda ko baso bazaki connecter la biso na nzala na nzala Facebook mon Dieu mon roi et le kana ko ba ko zala bango longo mon Dieu mon roi na ngoto neto le monde na to commission poto za liso bolingo o marbana biso qui protéger to ne so ko protéger akaba ko protéger en mon Dieu mon roi na ngomo konza biso tsi ko ba ko bombo masu kaskata maboko na mon Dieu mon roi à toi la gloire à toi la puissance qui a été comme na neto comme la commission parce que za bolingo to bolingo to bongo gloire et louange à toi Seigneur Jésus gloire et louange à toi Seigneur Jésus Christ amen amen dans le Seigneur za ki bongo suka ya prière na biso na kola lelo tika kola biso le kana ko ba ko pambola moko na moko za ki connecter le biso na tongo malelo bongo biso to za bo bale bale à notre père radio télévision Congo Christo les ala ka bongo devant la biso pona ko ba ko la musaba ndeko bonso na tongo nyonso juste pona ko ba ko bongo sama ko na biso na kolo kasi to ba ko kena ba rencontre spirituelle na biso na église wapi auto bon de la ka biso za ko ba fresh to ba ko pesa bandeko kasi soki linko zo vraiment ba message on modindo kenda na balingo wapi o basali na nzambe bazali ko ba ko sunga biso susu pona ko ba ko se ressourcer tika ko na biso ale kana ko ba ko za elongo na biso bongo na masilo ezalaki ndeko na bino alpha na ndeko na biso otaskia couper sur ndeko na biso otas ndonga na ndeko na biso madi bongo bandeko oyo bazalaka elongo na biso na tongo nyonso toyebaka ko se connecter na nzela na technologie kasi soki ndeko moni olingo ozala elongo na biso lekaka koyeba kotinda biso mpe numéro ya telefone na yo bongo tokoyeba ko tiens encore en ligne et que malheureusement tozali esika moko kasi okozala bobele na ndako na yo sika ete nkolo na biso aleka na koyeba kopambola bino bongo tobi bye bye tokutana bino mokolo na lundi bye bye Amen.
Alléluia.
Bana bingo, el amor yo.